Bonjour la famille, c'est toujours Gilmas Nakacha Chronique du Net TV. Titre déjà botangi. Nazolo bela makambo ya Fally contre Koffi Olomide. Ezakutu Koffi Olomide contre Fally, c'est Fally contre Koffi Olomide. Nazolo bela sortie médiatique ya Inosbi. Et puis, ba makambo ezo le kanet ya Ericho Tanabe. Omu tunazako benga déjà Jacob. Na musique ya na bango ya niveau ya wenge mutaza ko représenter muta ko défendre wenge valablement na minicho yo eza Richard Tanabe wana eza ba point de vue na ngai sa na ngai chike mo muto asilikate c'est comme ça mutu na mutaza na façon ya kotalela makambo alors on a pesi bino tuna no bambote de partout dans le monde ozala na Congo Brazza, Congo Kin, Angola, na Afrique du Sud donc na zoka ka Afrique mobimba wana na pesi bino tu bambote ya trop Canada awa Boza yangai, ozala na Calgary, Edmonton, Vancouver, Toronto, Montréal, Québec, bino tout, ba Winnipeg kuna na pesi bino bambote ya trop. Grand monde États-Unis, ba message na bino eyaki bana New York, nazaki Sacramento pezalaki, tosololi pena bandeko na ngai ya Caroline du Nord. Merci à trop. Europe mobimba kutu koloba te. Batu ya Fally baza ko finga. Batu ya fere koto ba ye. Mengai na yamba ka fone to solo la kabino mo boye. En tout cas na pesi bino tu merci na communication wana. Ça me fait du bien place ya ko ba ya ko bongisa na zo bongisa et sikani na za obeta mabaku na za ko corriger. Alors ba o baza koloba ke. Koffi Olomide aza contre stade ya Fally poupa. Bozo se ki sa batu, bozo se ki sa mokili. Bozo se ki sa mokili. Koffi Olomide akozala contre conseil ya Fally na likambo nini, na position nini, pourquoi? Papa nini oyo azalaka jaloux ya mwana na ye. Na monde. Soki papa ze ko kumba, par exemple, Mercedes. Aboti mwana un jour mwana komi ko kumba Bukari soit akumbi Bentley ezalaka esengo ya papa komone ke mwana a évolué mais sika Koffi Olomide mutu as bimisi Fally poupa na miso abatu apesi ye makambo alatisi elamba asombelie ba eloko nyoso ba kosomba ezala passeport ezala avion ya Fally ya liboso Koffi asali yango Nde lelo konseri ya pamba, kaka stadi ya pamba wana, o Koffi deja beta. Ake ndeko koma jalu ya pena ya mutu loko la Fally, ata bino moko. Toba ndaka koloba pe makambu, avec reflexion. Mutalika su papa munene, omoni uba reflexion ozo koma nango, tala bato za kotambola na bango, aje na yo ozo kene na basekanti. Me tala bato za okoma na bango ba sentir, toza na moko baza ka pembene ti shaole, boza pe na keni piano. Eske bato wana bako zala vraiment ba kamarade na yo. Bato oyo boko bimana bango bandiko solo la penza makambu ya nini, ya kroniki, ya miziki. Okomi ko fingisa personalite na yo, okomi ko fingisa na bandeko na yo tu. Mutu lokola Koffi Olomide banda boni, akende kokoma jalou ya un apprenti na musique Koffi akende kokoma jalou mukolonini ya un amateur musical ko la Fally poupa c'est des choses et coquille jamais ko salema impossible Fally ay il faut ayeba ke Koffi a calculer kayete pe ko tikla ko calculer te fierté ya Koffi za ke mwana oya bimisa na miso abatu akomo beta pe musique bozo comprendre mwana oya bimisa Azo beta miziki, azo yokana. Fierté ya Koffi ya ngwana. Me jalousie nde botika. Ba kombo ya jalousie wana bozo bebi sa kombo. Peres pour personnalité ya Koffi Olomide. Koffi Olomide kote basi aleki Fally. Mwasi ya Koffi aleki. Mwasi ya Fally na musika. Kote taille, kote beauté, kote comportement, kote charme, kote jolibilité aleki na musika. Koffi ya moko aleki Fally. Kote miziki, kote présentation, kote charme, kote makambu nyoso. Aleki Fally. Comportement nini oyo bozolinga makambo nini bozolinga botia entre Koffi na Fally makambo Koffi asala Fally na nosala yango te Koffi muta pesi Fally ba adresse wana Koffi muta sali Fally alagisi ba porte ya kotoke po lelo akoma Fally boza ba bolole penza makasi lelo na ndimi ke musique na biso ezalaka na ba youtuber ite ezalaka na ba chroniqueur ite mutu na mutu aza na place na ye soki oza mutu ya Fally finga na yo Koffi c'est normal ah
monde ya musique ya lelo et comme penza ko kamus ya ko bangisa kofia kende ko comme penda contre mutuloko la fali tolo belana no makambu ya rumba puisque fali ba lo barakeye ba rumba rumba bota la repertoire ya kofio lo midi ba rumba ya kofi nyoso za top soki to koti na makambu ya ba générique obino bomona ka fali aibi makambu ya générique banzembu lokola nzoto banzembu lokola soki bloqué wana bozo benga ngo ba générique bota boyo kanzembu lokola papa mobimba concert kaka na Cameroun et kraka monde mobimba batu ba kraka nzembu wana papa mobimba ti lelo bozo nzembu lokola selfie est-ce que fallait sala animation kutu na niveau a selfie kofie moko azua azuani ni commande ya nzembu wana selfie abete lango tina ba remix po ezalaki ko cartonaki makasi. Mais okomona ba petit oyo babi makambute fali parce que bino boyebi musique ite mais muto ayebi musique jamais akoki koya ko comparer Kofi na fali poupa mais bino bokomi wapi bokomi na monde nini boza ba demon makambo ya kolobeze belé na pona Kofi olomide contre Fali botika ba polémique wana Kofi aza papa na e côté makambo nyoso côté âge côté ma côté savoir koyemba côté expérience côté Kofi aza génie na musique Fali aza amateur Kofi aza génie na musique Fali aza parvenu na musique botika ba polémique wana Fali konsera pamba zoko kate, azako mi bomba kasi maba ya baba instrumentiste ya keko zwa gitae kobeta paske azoko kalisu sute. Mezisye o azanga nini, azanga kreativite, nde bozako kompare na mtu lokola Kofi olomide. Kofi azaa de generasyon a generasyon, me fali azoko kakutu ko perse na ba generasyon ba mikolo te. Me Kofi azako perse na generasyon ba na mike. Ye azako rejenire chaque jour mais fali incapable ko produire kutu bato ya kobimisa bato na orchestre na azoko kate mais Kofi abimisi combien fali ya Kofi abimisi combien sikabotika ba comparaison pa mpamba wana ba comparaison na azako ya nango na ngina beta na mwali solo moko boya ya tigre ya musique ya Congo oyo azako sala makambo bikamwa o bato bazako kamwa na age na ya komi ko invite ti bato na Congo ba artiste international azako invite bango na Congo na concert na ye fali na no sala makambo boete osala ngo wapi na age nini ya aja ki mukolo inosbi azana concert na ye na village Chetemba donc bato tu bakoya bato bazako kamwa deja ba billet e komi presque sold out guichet fermé na age na ye azako sala biloko ya boye puis bozako linga koloba na koya su na sijona azako beta tour lobby na fingami kaka pona bengi erichota nabe Jacob na komparaki na nga batu mibale wana fere na fali enana na eriche makambu na bango ya stade de martyr faso ya benediction oyo ba vient na eba benire eriche par rapport a ya fere gola na sala ki comparaison na makambu ya bible etali eza propose eza nini pa point de vue na ngai bobanda ko silikate bobanda ka pe koyoka nanu ba makambu batu baza koloba ava ko jaka batu boyoka kanano makambu batu baza ko bimisaka na minoko n'est-ce pas que Esaïe azalaki mwana liboso mais azalaki détaché na amour ya papa azalaki na etu azalaka na ndaku te azalaki mutako bima asalaka makambu na ye contrairement na volonté ya papa mais mukolo papa azalaki na posa ya ko bénir bana abengisaki bango me ya azalaki te er papa zolinga ko bénir mutu azalaki présence ezalaki Jacob nani mutu azwaki bénédiction wana. Je pense que bino nyoso boyebi ke Jacob mutu azwaki benediction wana. Jacob mutu azwaki mapamboli ya papa na esoki Joseph soki nani. Totika bambrema ya pamba so ngana sala ki analyse wana natali kote oyo benediction ekei par rapport ya bana oyo babimi na wenge nyoso a general. Eza email ya te, eza alempelate, eza soki ba manda chantite. Me bango nyoso ba vie wana ba poaluri ya wenge, bango nde ba poni eritier. Peti na bango ba poni ye eritier ya trône, ba poni ye tour ya contrôle, ba poni ye dernier fils. Soki boza na problème, bo kende ko atake ba wera, ba Kofi, ba wera swati ba jibe. Bo atake ngaite, ngana zolo ba makambango ba lobi, nena saleli yango analize.
pona ngai frère aza grand chanteur aza meilleur chanteur de tous les temps na génération que génération soki bolingi balobaka bongo tokolo bayango mais bobo sana teke evolokope azana nu viva yembaka bobo sana teke bavie bakarlito ba malage bazawa na bazo yemba soto lobi aza meilleur cela ne veut pas dire que tout le donc mutunyos il faut batu bafanda kimia balobaka ka fere non et comme na soki makambo yé na réseaux sociaux tozo sala ka pe ba analyse ya makambo o tozo koyoka na réseaux sociaux pona ngai na minute oyo eritier mutu ba pesier bénédiction c'est ezape koni na mutunyos pourquoi bozo ko attaquer nga pona likambo wana mes chers amis pourquoi bozo ko attaquer nga na likambo wana réalité yango wana makambu oyo pe batu bazako loba bazako atake ngai etali na yongo ngai tinga na sali émission na sali analyse oyo na monique zalaki bona mekanano ko sala analyse na nga sir makambu wana alors wana ezali kambo na tie clôture na silisi yango soki na kolobela musique ya mutu soki na kolobela promotion soit sortie ya ba stade nga na koloba soki likambo ye na réseaux sociaux na koloba na ngai puisque ezama kamuna salaka rezo yangai kamera yangai apare yangai materiel yangai ba microphone yangai soki na zui courage akolobela likambo c'est parce que na tali na réseaux sociaux na tikala jamais okene na Congo soit pa ya wera soit pa ya JB na tune makambo na zota yo ka makambo o ezoleka na réseaux sociaux ngape na saleli yango analyse je pense que se comprend bien soki na lobela ya makambo Kofi na Fali boko sepela nango puisque na zongi si Fali na nzela mais soki na tali makambo oyo wera na JB ba lobi pona héritier bo pesinga faute pourquoi bozo sala likambo wana faut kozala honnête na makambo nyonso alors pona kosukisa émission ya lelo nangaki na lobakaka ke bandeko oyo bolandaki pe émission oyo bazala bafinga ki rebo chulo mutu nyoso wa yoka ki emisyon alanda ki evenemana na sina pesa ki repons na ngai na epa mama wana na pesi pe repons na nani na grace mbizi ba onyo si bazako finga rebo chulo ba repons na bino bozako zwa na sina pesi yango na ba video deja mi balemi satu boke ndeko landa be emisyona boyo ka repons na pesi à travers ba émission na sala ki kolakisa ke rebo chulo aleki na ketchup na kitoko rebo chulo za charmante makasi koleka na ketchup rebo chulo za attirante makasi par rapport na ketchup rebo chulo za na taille na ba forme taille na tirel par rapport na ketchup mutu sala ba taille ba forme nyoso zoazo ango na ba biloko ba turki na ba biloko ba chirurgie plastique na robaki yango eza ba analyse na ngai puisque na zomo yo kamona réseaux sociaux totali na ketchup mabele na eza ya normalité mais soki ya lakisi ba photo na yi wana ba photo façon za komi za ko se comporter na réseaux sociaux pona yi bazako lobela ete merebo se comporter na façon na ya kokanga photo ya publicité bato basale yango ba analyse za la ba vesa chiluza sale analyse denile se sale analyse na poto bato basale analyse wana za mwasi ya bato so bozolo bape makambo ya mwasi basi ya bato za privé ya ye bozo sala ya nanaki cha bozo sala analyse ete et puis soki bolobi ke ye biso ba bantu tozalaka boy na basi na bino ba bantu baza ba bantu bango so pe baza ba bantu il faut bo banda ko corriger bango attaquer ba bantu soki boza ba bantu batu nyoso baza ko vivre ki bantu te ezana bato ba évoluer ba longwa na ba pochette ya ki bantu wana bato ba koma na ba vie mususu mutu afandi na poto aza bantu te aza ko vivre vie akoki ko koleye aza bantu d'origine bantu mais aza ko vivre vie ya ba européen mutu azako vivre lelo vi na ye bino boza kolanda na ba page ne kobanda kofinga a partir ya makambo na personnel atuka na nasukeli nasukeli awa emission nasukeli na kati yango awa puisque naza okipe na makambo mususu naza koyela bino parti musupona silisa makambo oyo à la prochaine je vous aime trop ezanga Gilmas Kolombaka.